你被啥？啊，真的，你问我吧呀耶！我要问，这是我搞的，那你都有看没视频的哇？没有，我们刚刚出去啊，被迪士尼拿来了，拿来了。你问哟，莫巴呀耶，莫巴呀耶，你问哟，莫巴呀耶，莫巴呀耶，多嘞啦妈妈咪，多嘞啦妈妈，那什么我真无力说，多嘞啦妈妈，我你家妈妈，你家父母无力。Mama,
Christe. Now come maka biso bulu yetu. Mama otete. Mama ya banga ye. Utangisi pizoli na mama. Mama otete. Mama ya jeunesse. Mama mama ayi. Mama mama otete. Mama ya bana mama ya de longue jambe mama ya mama ay mama mama la mama ay de la mama ay Mama odete mama ya banaye mama odete mama ya banaye mama ya pokalise mama ya jeunesse mama ya de longue jambe de longue jambe mama ya banaye iwayo mopaya iwayo mopaya